Écoute bien l'homme qu'on appelle Rino Scobar Avatar, en featuring avec Superstar Didi Nyanjo, Yazonakin, Président Bakari, Al-Qaïda Mauvais Réseau, Yokandole. Toyebisaki bango biso bakolo dekale, bango bayokaki te. Ya lelo Didi Nyanjo kanga bango, ya lelo Rino Scobar bloquer bango. Adesiribe, Motemanido, Skagotili, Maman Lina, Yon Mystique, Ematata. Commando Dibo, Soki Gérard otambola, nga namoni ye o, nga natali ye, atikali kidiba, nga naklake ye, nga naleli ye, ye kitoko lile, ye nde wango, yoka kore, yoka kore o, bana biberon kore, kata kunza kore, kana libere kore, yoka kore, bana swinge kore, soka lebare kore, yoka kore, yoka kore o, bamibali ya solo ye, bango batambolaka ngo, na fashion, yende legon, yoka kore, Bernice Yuma. Yoka tolo, yoka nzoto na ye, yango tola boti, bande mosalisi ngo, yo na kore, Didi Nyanzo kore, i kore, atesi ribe kore, Didi kore, ba kore, Petit Diabolus. Yoka kore, David Kanya, Moni kore, Moni kore na nga, Major Rico. Kore, kore kota na kati, kore lambango, kore jido e, kore karateka. Champion Boulonga, Papa na Malachi, Président Bakari Naloa. Moni mare aza boye, nga na respecta banzele trop, ozo comprendre? Nga na envie ya couple na bino. Ngai mwa na envie ya couple so naomona yo, naomona meta boye, esalanga plaisir. Siko comment se fait nga na grosse fille et puis na maternité nakangi makolo te? Voilà. Nakondima mpe ebima, mais papa na bango aparvenu koloba zemi oyo ngai nayebi ke eza ya nga, eza ya ngai te, eza ya mobali mosusu. Donc nga mokolo zemi nabosana zemi wana. Tala idée, mais tozomona omona ngo tiki ya drôle makambo. Nayebisi bino yaya, ngai nakokende makambo oyo ntina suka, mpe ya wana nakomema ye ntina suka. Na ngai nga. Omema ye ntina suka nga. Makambo fo tomema ngo na suka. Donc nga naza wana, nga na mete tokoappuyer. Otie zela, otie zemi, bato to bayebi make zemi wana mete aza nango ya ye. Ya ngai. Mais père na bino alobake. Père na bango. Père na bango. Alobake zemi ya alobake ngai. Yo bosana zemi wana. Mais tata na yo. Mokolo nango azali. Suspect. Toke epai, tozonga epai. Il faut oyeba papa na bango alobi bongo lepo alobi bongo pourquoi? Alobi bongo pourquoi? Parce que atuni ngai etanke mokolo aoti mwana nga zemi, idée na yo eza nini? Ngai na répondre papa na sagement ke père nde naza boye, nandimi ke ngai natie zemi. Atuni nga mwana okende wapi? Ngai nayebi se pour le moment mwana ndenge aza awa, ngai nazwi lar te, basere na ngai baa na mikili, bayebisi ngai nazala calme. Makambo etali kilo, makambo etali layete, ngai nakipa yango te, bango moko bakosan charge nango. En plus place okovanda na s'inquiéter te. Encore biso na palais wana, na chambre, salon, bapetite sœur, bamare esimba te. Ngai napesi boule pa père wana, masa na ngai oyi, masa na ngai wana Jimmy. Ah, Jimmy. Aza na ghetto na momi na ye, momi ne baa na zemi. Encore ye déjà zemi, mwasi alinga bota, ezala bien grâce à aya avanda na momi ya masa na po ayedaki na misala mike mike le ntango naluka garantie. Yoke père ana craché baboba. Kaluji. Afinga ngai, bolata te, afinga nga. Azelako Kaluji, mama ozoloba nga ata nga nde na boye, ndeko na nga mwasi, mobali atie ezemi, aye koyebisa biso, totuna idée na yo eza nini, arépondre biso kende eza boye. Kutu basere na ngai balobi boye, balobi boye, makambo mpa na biso. Ngai so ezalaki ndeko na nga mwasi Kaluji, ngai nasimbi yo na nzoto. Ah. Nasimbi yo na nzoto mpe nazwi ata mai, nazwi, nasopeli yo, nazwi soi, nalandisi likolo. Kaluji, boni boye ko? Ah, yo mpe tika mama yo, ngo encourage le mal, yo kosalika mabongo, yo kosalika mabongo. Boni Kaluji. Boni boye ko? Meta te te, tolobaka nonga ndenge naza boye, tovivre nga na yo. Ah, meta nini? Ata yo moko. Eza vite. Meta omona makambo ya zemi, eh? Bokilo vraiment, mabongo boyeso. Bokilo vraiment, bokilo ozwa ye nani? Mama oloba wana, donc yo mpe oza makanisa Kaluji mpe siki ezango mpe makanisa ozala no bongo koencourage le mal te, mpo ozala kosala yango te. Tika kokosa moninga. Kaluji akokosa, oye nga asala yango te. Mwana likambo ya zemi, eloko ezalaka grave. Mobali kaka reconnaître ke ngai ni motu natie mwana oyo zemi, nandimi charge na ngai. Mabe eza ngai na avoue, natalisi pere wana zema mwana ngai jamais kokepa mobali mosusu, po zemi wana ekota na tineli te, na ndako esila te, na chantier te, na bar te. Hotel Venise. Yango yo okendaki epa papa. Hotel Venise. Oke koyebisa ye ke zemi na ngai ekotaki na chantier te, zemi mamo alotikanga. Ngai makila na ngai, ngai nasololaki. Na baba te, kotaki na Makila na hotel. ngai. Papa. Idée eza bien, eza makila na yo. Atake nga masano diesel na apuyi yango, ezala bongo. Koapuya yango te, azokosa yo. Sikoyo osilikele. Diesel zume, diesel zume, yadesera otelemela boye, aosala yango, aosala yango. Nga na te zemi, papa bila boya. Nalingo kota mbali nanga te, mpo nozozala. Nini? Zume. Nalingo kota mbali nanga te. Diesel. Diesel ezalaka te. Zume. Eza idée na ye. Zume, yo oza na debord, yo na debord. Tala Kaluji, nga omoi ministre arankino olobanga mpo lokuta ngo oyebi ngakosalisanga bajete, ngakosalisanga bajete bajete na ngo bana mpo na. Obongo na teka linga basi mosusu, mama teka linga mwasi wa mobali, wana mwasi, wana mwasi. Ala mwasi te, lokuta soni nde. Ala mwasi te, ala mwasi te. Olingi biso mpe tolingi, owangani zemi, nga nakangami nango, tokobota na kobotela mwana. Soni ye. Nini yango makambo ya mayele, makambo todiscute, yo oyoki yango te. Pesa bango conseil, nandimi ke le miron des oreilles, yo nde le miron, pesa bango conseil. Yo na mwasi, yo sala mwasi, yo sala mwasi, nalobi na. Journée malamu lelo. Nanga pado, tikoloba boye naye soki okosala 2 jours te, esalaka jour moko ya solo. Mama bajaloux, mama ye namoni avai na mwana femme bata, ma fille chérie, mwana nga nayebi kozala na taille na nga 2 jours kaka. Mama zonga na naposa namonaka o bébé na ngai te. Yebisa Hélène Kanga aselanga koli comme ça, tinde pa na ma fille mwasi kitoko. Baokrake kuna, nayebeka mwana nga ozwaka taille na nga, mama na yo nayebaki te. Masolo mosusu na telefone te, bomba, bajaloux baza pembeni. So oyeka tosola ngo en face. Je t'aime beaucoup, ma chérie. Mouah, bisous. Mama eh. Ah? Te azala na bana na mibale, Premidi Mantula na Darsi Mantula. Bazwa mpe taille na yo wapi? Mwana ngai kobota mwana kitoko elengi. Ma chérie, bébé, non, bengo ya chérie. Tu vois tout ça, ça va. La maison, venez. Vous allez bien, hein? Bonjour. Ah. C'est chaîne. Nabi, lipongo eza combien de porte? 1, 2, 3. Ya suka na baboka 4. Mais bino omoni, nalingi bino bozala. E nalingi bino bozala mpo omoni portail. Omoni biso nde toyabe, biso toya basi, tolinga biso place tranquille eza te. Non, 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 tranquille. Namoni lupango, c'est bien beau, douche ya nango propre. Mais pour la pavement, c'est bien par rapport place tozalaki kuna. Voilà. Bon, eza nango mpe pas mal, mais ngai alingani bisika makele makele, mpo oyebi ngai azala mpe ministre. Yo nde omoni so tolongwe kuna, eza mpo na yo papa. Omoni so tolongwe kuna, eza mpo na yo. Moni awa nde toyeba lupango, bato emonaka eza. Comprena te, camarade na yo te, mpo ngai eza bonalinga te moto amerdanga yo to comprena te. Dika ye. Yaka na yaka, yaka, yaka aleki toni te, mpo ozoleka wa okotina so baoyo nani nazomona yo kokotisa awa. Awa baza ministre, ministre ya nani? Ya rancune ya ye nde koloba. Ya madenge. Tokenda biso kasi, mpona moni ebandi nango mabe. Yo moni yo, moni bino ovanda awa nde ozala bien, po makambo ezala. Mama, s'il te plaît, ye aza comme ça. Non, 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 ne t'as fait parler commissionnaire. Explication boye, oyeba so bango nde bakolupango, bango bandosamba boye, ofuta moto la Afrique. Mama. Boni bangama papa. Nanu kuta okoti te, monoko bwa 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 bwa. Nalobi na monoko na nga dikati. Kola nde toyebi comportement na ye, motu tokopesa mbongo aza te. Yango nazoluka ve azali. Nazwa mbongo na bino te. Yo te ve, yo kozwa mbongo. Oyo aza koluka mbongo te, azwa mbongo na nde. Yo kozwa mbongo na yango na ye vi yango lupango nga soma na mbongo na ye moko coin ayebisa abimisa mbongo na poche nende asomba lupango. Karine, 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 na part na nga, nga siko na Karine toyebi bakota te. DiCaprio soki okombe. D'ailleurs, mpe so esimbi nango mpe te, mbongo eza ya bandako eza ebele mpo awa ekomi déjà discussion bote. Nde namonela façon tokutela nde mpe nga nazalelaka, donc eza kitoko makasi, donc fiki pene efungwani. Et puis kermesse yango nde nakobeta. Namo place na la septime tobana. Fiko nalobi. Aleve rideau. Oui, pourquoi pas. Tu sais, nasolola moke na vie nayebi oye bopesi. Mais oza numero na telefone te, biso mo tobenga mpenza donc kolo lopango. Mwasi mpe azalaka lokwa perroquet te. Ozala mpe yuma ya moko eza ningo ye esango complexe pembe na camarade ozala pembe makasi, oyebi yango. Bato mosusu batomba bakazali misu nazala métis nini vi azali wana na mbele te tocheke monike aya nde eza pena somo bakosentir tokokota. Osi okoti. Napesa garantie ya 20 mois. Ya 20 mois. 20 mois, c'est bon, attends bien. Tala ye, tala ko lupango pango. 20 mois. Oluki makambo mpe ye wana yaya, omoni yo soko okanisa lupango eza ya yo nde osomba na mbongo na yo, yeba lupango eza ya yo te. Après yo, ngai, après Karine, donc décision lupango ya kozwama na yo na ngai na Karine. Tika nanu, tika nanu mama. Okoteka biso mpe lupango un jour. Nani? 20 mois. Nani? Nani? Nani DiCaprio place ovanda eza. 20 mois kolo lupango ya ye. Mama, somba matala. Oya wana mpona osola. Non, somba matala. DiCaprio. Moto mosusu nalobaki na yo, soki otimuya na moto, benga ngai. Vitesse atinga 10 ya otambo. Baza na mbongo. 20 mois. Quoi? Nayebisi 10 mois, biya bakisi 10 mois likolo 20 mois. Mama, ndako eza Dele dele ate. Ndako eza porte. Olala wapi? Nani? Yo. Oh. Héritier, batunaka ye olala wapi? Ndako monene ezali. Ndako monene ezali. Mama, kota tala. Wewe mwana mwana mwana. Mwana etu mena mena. Nga nalingi te mama. Ezali wane. Uji wapi? Influence nalingi te yaya. Omona to abizengi. Omona biso bizengi te yaya. Mokati wa ndekeleke. Lupango kaka boye, makelele. Awa ezalaka mbiasa. Fiki naosepela yango te point. Eh, mama, mama, banda mpo oyaki oloba mabe, ozongisa mabe, osala boye mabe, toboyi te. Nalobaka na baba te. Zela te, bilobaloba nde mabe. Boza na 50. Bana na basi ne basi na o. Ye ye limbisa monoko. Mama, boza na 50 mois na bino, problème eza te yaya. Ntango toza awa, biso nyonso toza bahéritier ya famille oyo. Yo yaya, Numéro ye un. ngala, problème eza te. Ata oza numéro 0, eza problème te. Sikoyo yo okoma osala makambo noka na ndenge na yo, toyebi loka te, baloka te baza kaka mibale. Comment c'est possible olongwa susu? Mpe ndako oye nde moto otia olala. mutu oyo olala wapi? Olala awa libanda to olala na chambre? kati? Na nga okota te, ni na chambre mwana ngo olala te. Otuni question ya bien. Tala ndenge okomi kosolisa nga devant papa ye. Oji mwana lui pato. Papa mpe nasaki. Eh, leki. Papa avant kufa fasoko na mai ya maju. Ah bon? Majuku. Otuni nga question, zela réponse. Yo pene eza. Ndako ya monene ezaji. Eh, Sikoyo nga kuna batieli nga barrière. te te, eh, papa akufaki, tokabolaki bien yo awa, biso Na makambo kuna. ebele ya kosala. Bon, Tokobanda totala baréunion familiale na bino. Toyokana, ndako ezali. Ah, n'importe quoi. Boye mpe eza kitoko te. Toyokana mama, ndako ezali yango oyo. Osepeli mama? Mais tozala makambo se ebele tokesala, totelema, tosala badiscussion na famille. 20 mois, cha 20 mois na ca, tokabola biso misato, divisé par toi. Okabola na nani? Ndako yango. Divisé par Mbeta ye, hey! Par 4 ndenge nini? Commissionnaire. Yesu Masiya. Oh, oui, il a raison. Sikoyo bino bozwaka ye nani? Aza commissionnaire. Ah bon, ntango pere ezokufa, ngai azalaki ti. Oui. Ti ntango ngai nazobela ntwengina na bana omema ngai pere na pere na biso ami pere ayebaki ntango akufa, pere akufa abi oyo mona yaya. Merci. Mais oui. Tolakaki wapi? Te, chika chika chika, botika kokoki koya kolelisa ofele boye ko boni boye. Mama, toke tosolola, bokopesa mbongo mpa na nga. Omoni oyo baza basoda ya sans pete memaka yani naza na bapete ya lwango, contrôle ya lwango boye toke. Yanga mpe makambo na mona ngo clair. Te, mwana. Bango baza na famille na ye. Alongola mpe bilamba, bosala baje. te. Nakotikala mutakala. Te natuni soki bosepeli. Tokosangana. Biso nasepeli na ndako problème eza te topesa mo mais faut yokana bien na bandeko na yo. Bango bana problème. Baleki na banyama kufina oyo bana babengaka banyama kufina. Bana mike. DiCaprio yaka ma yaka. Kanga na ndako tension. Nena Jacqueline. Ngai nafungolaki c'est moi qui ai ouvert ça. Yebisa ba fille wana. Moni soki ngai na Karine tole mbongo te. Bakotaka te. Oza na raison. Nga omonga mpe na ngai naloba bongo. Nga mpe mpe nomo na vie wana. Natalaki kaka yo oza pourcentage. Soki ozosala bino. Soki yo ozwi, faut olesa ngai. Ngai nabundela bino. Ah so botikala yo. So botikala yo. Silike nyonso tosololaki na telefone. Mwana na ngai aza deja na zemi ya 3 mois. Na zemi ya 3 mois aza nango, jamais akoki kovanda epa na ngai ti matin. Oui. Ngoya. Jamais akoki kovanda epa na ngai. Na biso bangala, mwana yeyo zwa ye kende na ye. Kende na ye epa na yo. Zemi eza ya 3 mois, jamais akoki kozala epa na ngai. Soki nde aboti, wana nde tokoyeba ndenge nini ya kosolola mpo na makambo ya mbongo, mpo makambo nyonso ya libala. Bali mwana na ngai. Ndenge nanu aboti te boye, kende bokola zemi na yo. Biso na bino toza kutimi moko. Bopesaka mbongo te soki nanu mwana abimi na mokili te. Mwana abima nanu na mokili, wana nde tokoyeba ndenge nini ya kosala makambo nyonso ya libala, ya mbongo, tout consort. Tu m'entends? Oui, bien sûr, oui. Bon, twasakidila awa ya bungi. Moni kimbisa nga ndenge naye boye na Djipapa, toza ko continuer kolela Papa Wemba po azalaki moto monene. Nayoki yo ndenge olobi, nyonso olobi nayoki. Grace aza bujengu na ngai, aza nyonso mpo na ngai. Soki ezalaki mpo na coutume to naza na bandeko ebele ata oyo toza na bango na lopango kuna na oyo baza na poto, Charlotte Mavinga bayebi oyo nini bakosala na ye, mais topesi kaka mbongo mbala moko po mwana ya wakumpala wana ya jibosu ya vie na ngai yeyo soki naza kotala ye, elle est tout pour moi. Merci beaucoup papa, oboteli nga mwasi tshitoko. Elle est mirbolant. Oui. Catégorie imperable. C'est mon enfant. Hein? Eh, R et R. Oui, balandi tshitoko na yo. Même ye. Bon. Tala tata na bango fier comme un robot. Eh. Donc naza kokende na ye, mais yeba ke akozala bien, akozala na maboko ya moto oyo. Et d'abord ngai moko naza fan club na ye. Eza lokola equipe eza kobeta, federation, bato nyonso, ba arbitre baza pour yango. Bako gagner kaka. C'est ça. Donc akozala bien. Papa Bokilo, naza na bandeko ya basi kuna, Karine ya Mado na Blanchine, et puis baza na bana na bango ya basi oyo baza molongo moko na ye. Donc tokozala vraiment en famille. Eh, nabengaki mwana kasi na ngai Didier Omeyonga na Belgique. Nayebisi ye ke ndeko na yo awa abali moluba. Ah bon? Magnifique! Asepeli! C'est ça le médicament! Biso baluba toza na réputation ya bien, CV ebeba to. Toyebi ko chérir basi. Bala mobali ya moluba oyoka elengi ya vie. Bebe, maintenant ça va, Grace. Aza lisusu bebe na yo, takubi ya ngai. Nalingaka bana na nga mingi. Nanyokwami mpo na bango, eh. Oui. Surtout ye, mabele nini nga nalia te. Oh. Wana nga kaka. Wana mama mutajaka, mama mutajaka. Allez, pia, pia, pia. Il sort. Tatu, excuse. Nanga natuna. Aoki vanda kaka na cour commune na bino wana po une fois déjà toya na ye wana namona bozalaka ebele boza kwa nafingi te lokola na Kosovo. Aoki vanda kaka kuna to bozwi ndako na bino boki. Eza question ya bien, oza mwana mayele. Moni biso baluba toza lokola bena kuneko te aza kotiaka tikaya moke lokola moto aza kokotisa senga na ntongo. Biso tolingaka kolandela makambo moto azala à l'aise. Oui, lopango wana c'est moi qui dirige. Je suis le numéro 1 de la famille. Mais lokola ndenge olobi wana epesi nga réflexe na koyeba ndenge nini ya kosala. Nakotya locataire na ndako na ngai lokola eza ya famille, toke na ye na lohangu na ngai naza kosomba. Papa, omoni makila bato ezalaka na pouvoir, un jour eganga na Oza busi roro mpo na nini? Hein? Oza busi roro mpo na nini? Olobi opompe okei munoko mai. Eh, papa, zela bokilo atindi. Eh, papa, naza kocomprendre, omoni bana bakaje ndenge yo oyaki ayoki zuwa. Naza papa na ye bazela libala na ye koya. Bojimo eloko eza kosala ye amesana na ye. Tour na ye mpe koya. Le panier circule encore. Bon. Grâce. Toi et toi aye, hein? Zutu, tuza. Allez. Pesa, pesa saki na meka. Grâce. Zala bien na mobali na yo. Nalingi te ndenge oke boye. Omoni nanu nanu tozwi mbongo ya libala te hein? Tozwi mbongo nanu te. Biso na kutimi na biso ndenge ezalaka soki mwasi azwi grossesse esengeli abota nanu après avoir pesi biso mbongo. Nalingi te koke kuna nayoka banungunungu non, c'est malheureux pour moi. Tu m'entends? Ça va hein? Prends ton riz, dégage. Bokilo na ngai. Mwana na ngai azala déranger. Bokilo. Kende malamu. Bonne continuité d'amour. Muruba. Eloko nde nalukaki yango. Twetu balu balu bala lulu aduresa likudi manto. Bwatini batetela na batu ronda mwesero. Twetu baluba ni bena luluwa. Twasha dikumpala. Eh nani. Weta mukashe budi mukadira eh? Bato nyonso kabikira kabikira. Eh. Papa, papa, ozosepela na ye papa nongo wani baninga bozani baninga ata babi ya l'amour n'a pas d'âge oyo eleki oyo papa Grace te. Po ye aza mwa moyen yango bomonana ndeti ndenge moko boye. Eh, mosusu papa oza mokolo papa. Muluba azalaka mokolo te. Muluba azalaka mokolo te. Na nini? Mpo na mbongo. Yango na français baloba si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Toi tu seras contre pour nous ya ndeko na yo. C'est du mensonge. Muluba azalaka mokolo te. C'est ton vie. Zwa libala. Secret, Kremlin, Papa Louis Kabwiko. Ah, ah, abusa. DiCaprio. Mwana ya papa. Mwana papa yana biso. Abota biso ka 4. Naza na projet moko omoni ndenge bango bakuti awa. Ndi ngenza malu onsu apa ndi bweja muntu. Eh, naza kusala na tucha porte ngani chose ngani chintani fenêtre toyeba ndenge nini ya kokotisa locataire mosusu c'est pas ça? Ouais, c'est ça. Omoni ndenge bango bakoti boye lupango ebongaka boye ambiance de la famille lokola bango bakoti boye. Ye omoni tai na ye lokola ewuti na esamuzu mwana pope mokolo. Ah bon? Eh, azwi tai na ye mais elongi nde ya ye te kotoka ya tai ya ye po ye ekota likolo oh non oh mais non. Ah bon? Nasepela nde makasi. Nga naza commissionnaire bato bayebi awa nanu mwana lopango ya awa lopango na biso malgré na ngambo awa mpe namona lopango awa awa mpe commissionnaire quand même boza kosolola jeune garçon moko azali awa komine migre. Eh, ye il est trop timide et puis péré. Eloko etikali kaka kosala yo commissionnaire okondima to kolapa. Blandini. Kwa tovandi kimia mama kwa totikeli bino lopango. Oh, nga nakosala yo okolapa. Zela okolanda tata lokola tata atiaka donc azwa lokola nsima Karine ko après Karine eza yo. Zela okolapa. Mama Karine oza na cabinet nazokanga toilette wana. Bonjour. Maman, papa, c'est moi le propriétaire. Bonjour. Maman, wamona Jacob? Papa, papa, c'est moi le propriétaire. Non, papa, Ah bon? Oui. Okay. Il est trop logique. Hein? Bangaka bato, bangaka bato. Bangaka bato to. Anumandanga kumeso wa bantu. Amoni nini? Amoni nini? Amoni na tali kwa amoni. Masaka noni? Masaka noni? Okota kati ya ya mbongo nani? Nana alia mbongo na yo ya garantie. Karine kozala na cohesion. Kutu akota bino ayebisa bino te kaza kisita abota te. Ya pema. Karine oza kofungisa. Nalobi bango eza. Vérité mpe réalité. Nga mutu na tie mwasi zemi epuis mwasi nini? Lelo mwasi aza na zemi na ngai. Lelo oloba nga naza Banda tobotama toza bana mike ti tokomi boye, baninga basentana baza ba 14 ans, ba 16 ans, bacamarade no bakola babota biso tokoti na nsima no zemi elongwa kotebobima na bino mpe ata lelo bobimi na bino, ata lelo bobimi ofandela garanti biso totinda tata makufa teboso azali na bomoi afunga lupango toyofutela pwani. Foti te, kindumba moto ememi yo na ofutela. Kindumba eza entreprise moko ozogere yo te. Yo moto oza na visa, yo kofutela mpo na nini? Yo mpe otingi politique ya chaise vide, mosala oyo nyonso eza mosala na yo. Mosala nini kuna na tie calme na ye? Elongwa, komeka kutu te oyoki. Nalobi na yo, nataka ye amemo na mokongo ya botambola mombale, mpo soki okosali mwana lelo etikali ya omona mama mosala. Alobaka na détermination. Blanchine, bapesaki nga 20 mois. Zela oza kowele nini? Ngani chose nga peshe DiCaprio, omoni mwana oyo aza kosouffrir lokola tozalaka na ye, toyokana maloba mowei, faut korespecte yango. Ye ndenge aza wana, aza koluka bandu kokende lufu na NT Love. Lokola ye deja akendaka NT, akendaka deja lufu, atia ye na business, napesi ye mwa ndambu ya mbongo bwasumba bintu. Chilumbuka eza mabe. Tala mwana oyo aza kusu abanda na biso kala, pauvre papa. Baza osopesi combien? Ye aza na banoko na yo bango. Ye ata aza na mobali, lupango eza ya koko na ye. Bongo ye aza inconi, place abimele. Oyebi bana quartier ndenge balobaka, aza famille na biso, me loboko ya wazeko ya mosika. Ozoseka, kosekaka te. Oh, ye aza membre de la famille. Oyebi moto apesa ngai ye Adrisha motomètre, batelemi na José de Londres, alobi zwa mwana oyo otambola na ye wana. Mama Charlie Malula alobi nanga, papa, mama Charlie Malula, mama c'est fini, alobi nanga yo il faut ozala na motema. Charlie Malula, mama c'est fini, José de Londres, Adisha motomètre, bazwi ye bakotie na famille na biso. Mais oui. Mpona nini bazwi ye te batie na famille na bango? Ebongo yo oyebaka te kete nga na adopte ye? Merci. Nga na adopte ye, boyebaka ngo te. Yoka soni te na age na mokolo boke adopte mwa, aoke adopte mwana mokolo bo adoptation. Bino bokosanga te. Tika, pardon. Awa omoni eloko te, memanga bebe. Mais awa omoni eloko te, awa mpenza ko eza Sodome Gomo moko wana monene wana. Zela nano, zela ndenge natuna so alingi nasala recensement, bakolo lupango babana. Kulu lupango ayebana te. Tanto biso oyo wana ya moke wana nde omoni oyo baosasana DiCaprio wana, commissionnaire ya taille base oyo wana, chef du quartier wana alati liputa wana, nano amoni ata na mwasi te, soki pa bomana na baleki nene nayeba te. Oyo wana ya monene wana na Blandine, soki Blandine nga namona ndenge alia baleki na ye, mpo baboteleka wana babalaka tata biso kutu tozwa ndako. Ah, chef coutumier te. Bazala nde mabala. Bolipusa na alati. Bazala mabala mabe, yo ozalaki songisongi yo. Nalandela quartier ya baveteran lisolo. Ya ya. Bazalaki na mabala, mabala ekufa bango mpo baza britel makasi. Bokosa. Yo mwa te nde baloka bana mibali kolobaloba, surtout wana mosusu wana kuna oyo atie suki lokola nga kotoba elombe nayebisa. Monene wana mwana ne nde azwa ya na bango, tala tala bien mpenza, tala. Mais lupango yango, ça va, hein? Ah, ça va ka makele quand. Yaya pamisho mpe namoni clair te, ça va ngo sepela lupango ngo asala. Eloko wana omonake ça va, ambiance. En plus moto boyebisi nga aza commissionnaire, noki balobi kota na yo lala pema. Ye azala nde na place te, aza na identité te. Mais afandaka ne awa. Nde aza na akipani te, donc akoya awa alali na ye. Chéri. Akoke. Boni? Okanisi nini? Boni boye? Okanisi nini? Nakanisi nini nde akoya mpe alali ne awa? Mobali amona trie na gambela gambela to bakataka bala liboso ntango obimisaka boye. Elamba okende nango feti pa misho, pardon, batika. Oyo nasepeli te. Ah, te osepela te po nde eza mbiasi ezala na lupango. Eza mbiasi ezala na lupango, yo moko osepeli na lupango ngo baluka su. Jour mosusu mpe papa lupango nakuti mpe alali ne awa. Papa lupango te, mais toyebi commissionnaire. En tant que qui? Mpo nga na mobali na ye, nga kuna kolala. Aza connaissance ya ya. Akozwa mpe place mesani. Chéri, excusez. Yo azala. Siko nini osiliki? Yo namoni obebi mutu, place mane mwana mbwako oyo akozwa commissionnaire. Yo oza mobali. Yo oza mobali ya mbinga benga ndake kolokota commissionnaire wana socket. Chéri. Ape baguna ngai. Omona teke junior seigneur. Pepe moko bien. Ça va, biso okela misoso. Eh, yaya nini yango boye? Oh, olingo sundola nga boye nini? Lokola yo mobali na nga ye te, bobima bokende boza kote nini obimba Bamijo te, bamijo na sepeli te, bamijo na sepeli te, kote nini boza na bobima nga namoni lelo mwa malili keba. Yoka moni nde moni ko lupango na commissionnaire okozwa bango récupérer bango. Nazwa nde ko lupango mpo nando futa su ndako te. Bango kapana ya linga bongo yaya aza kapa lupango. Kapa lupango nga olobi ndenge ezali bakopi. Niki mputu mama na meleti mputu. Ah! Nabanda kokenda Lyon nga pena moku mosusu eza pena pale. Nakomi na France wana otelemaka na Chateau Rouge. Boko kaka. Bonjour. Bonjour mon fils. Bonjour, s'il vous plaît, naza besoin Tania. Oza nani? Pas Tania. Parce que ça, c'est ma fille. Moi, je suis son oncle. Ah bon? Ah. Olobi euh, Tania. Oui, bon, en fait, oncle, euh, esusu ba liboso nga na tokutana parce que nanu ba, ba présenter nga yo te. Nga nde fiancé ya Tania, soki peut-être oyoka ba beti ya fiancé ya Tania. Ah, c'est DJ. DJ. Bon, Dadi ba forme na yo kaka na Suisse yo. Non, wana grand frère na nga mais nga aza DJ te. En tout cas, commissionnaire oyo aza maka. Tant pis. Tu sais, nous quand on était à Matamu, les premières des choses c'était quoi? Ntango moto aye na lopango yango soki tokutani na bokilo soki ezalaki na biso neti bakongo mpe soni na otya motu na se nayoka soni mpo na mono mais yo ozoloba na nga en face epotie lineti na nga nalati lineti noko. Bon, je m'excuse, je m'excuse oncle, je m'excuse oncle, nayebi te. Soki olimbisa nga vraiment mpona acte oyo nakoki. Papa, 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 kolanda ye te. Aza tala identité moko te awa na kati ya lopango. Yo pesa ngai. Papa, papa leka no boye. Pesa yo yanga. Intéressé na nga papa. Basala ngo clip ya nini? Yaka ko papa. Aza aza oncle ba. Ye aza commissionnaire ba adopta ye epa na bango na ngambu kuna. Donc aza oncle ya Tania te. Ya wapi? Eh, DiCaprio mpona bobesa réputation ya bato boye ko. Yaka chéri. Bon, nakolongola te. Naza na besoin ya Tania s'il vous plaît. T'en fais. DJ. Osama moloko oza mwana kite mwana nde. Chérie, non, t'es quand même. Nga na yo ka fiancé na nga Tania, c'est ça. Fiancé na kokumisa na vanda te. Vanda chérie. Moni problème eza ako. Monde eza Oh, pas jusque là, vraiment. Ah, eza ba belle famille na nga yo zofandela nga boye, ata yo mosusu bakoti bakuti nga boye. Mon fils, dans ta chance. Mais s'il vous plaît, oncle, naza fiancé ya nièce na yo. Nayebi soki aza oncle te. Sanga na tante na ye ba te. Et pas na ye ou pas nièce non. Nabi ya chérie, osepe na nga te eza mwana kini ko. Crime eza mabe boye lupango mpe bato baya te. Nga afutela awa. Sikoyo nini asali? Ah, solola te, eza mutu te. Na comprendre te yango paka juma ezaka lupango okoma na comprendre te. Awa eza likambo paka juma te. Donc awa eza kota pona. Nde oza na fo yeba pe choix nini okosala. Oyoka te choix pour rien chérie. Osepeli nanga te couple evanda boye papa. Biso mba eta coiffure moko. Mama eh! Nzambe nde moto afuti ya biso chérie. Ta coiffure ta. Nabi eh, nayebi koza no na miso ya bolingo. Osala nde semblant. Ah eza belle soki opesi na ye mbongo. Chérie pe enquête numéro. Ok, 089. Chérie pesa na tendresse te. 089 75 74 653. Kombo Ça nani? suffit, nakokende. Kombo nani? Ozwi deja numéro déjà ekoki. Kenda kombo te. Non, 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 eza nango important te. Napesi yo Wana numéro. level. DJ. Napesi yo deja numéro. Son nom c'est Tout. DJ. Bonjour. Oui, bonjour. Okokende biso déjà. Oh camarade na ngai. Ok. Oh euh, nani oyeba ye kaka. Kombo na ye na oyebeka. Ngala Ya problème eza te tokokende biso déjà parce que babenga déjà. Napesi yo deja numéro ekoki. Numéro eza adresse na ngai. Eloko nde babelle famille eza wana tokei. Chérie eza noki. Bon, oncle. Bonjour. Bonjour. Chérie, fiancé na ngai. Ah? Fiancé na ngai. Oh! Akwende na tombola En fait, oncle, nayaki ya depuis kala, nayaki na posa Tania. Nani azalaka awa? Azalaka kuna to na aile droite to. Esengaki ye oncle, oncle ye mpe su bandeko. Nani oncle? Mais oui, aza oncle. Kasi yango babandeko bavandi. Siko oncle ye asepeli na ye na ngai eza problème. Asepeli na ngai eza kota pona te yaya tika ngai sina zuma kama moni musala makolo yo kende na. Wana ojinga osala nini? Nasala eloko te, nazo comprendre bakota pona awa, nazo eloko te. Mais awa ezala nango kota pona soki olingi kato soki olingi ballon soki olingi nini. Yesu na Ethiopie. Yesu ya couleur Ethiopie. Eh ata yo modika kasi nazwi nanga kuna na Ethiopie tokende ko chérie. Ebongo eloko okokamwa yango wana. Lobi lobi nga mpe nakokoma na ngai. Oh, bongo alobi makambo ekeba na censure. Naza mabe. Tokende ko. Longola liboso na ye. Toke totiko wana. Naza na besoin ya Tania. Okomi koluka Tania mpo moninga te obandaki. Non, nayaki depuis kala nakutani na moko nayebisi ye apesi nga suite te nde bandeko basi bavandi kaka aza te. Ozoka te babino ke abimi esi atya mwe biso awa bato ya likolo moko. Okoti oponi na yo. Nalembi parcelle vraiment, franchement. Soki olembi mais ne fallait pas nakuta yo awa. Ok, merci beaucoup oncle. Botika malamu. Merci. Oncle, Kende malamu. Chérie zela ko. Tala, tala na ngambo oyo ba flamingo ya bien ezalaka. Eh, totoke bandal. Bandal. Eh, et puis ma nani ngani na ngambo oyo oyo nalobi na bino wana bakataka savon munganga 4 parties. Bapesi yo na bougie. Ozalaka mpe awa jaune. Oza koloba yo moto otali spectacle son lumière impeccable. Nazwi autorité lokola noko, nasime responsabilité etake noko, mais responsabilité ekimi nga na maboko. Mwana mobali oyo aza koya awa, mobali ya mwana nkaji na ngai akomi boye. Kota pona. Ah? Kota pona. Nini? Lupango. Esadi? Kota pona. Lupango oyo kota pona. Elingi koloba nini? Soki okoti okuta yango zwi. Nga mpe tina koja na réfléchir. Na nini? Naza noko mais elmo pa na baluki. Wana nini? Nakoti mpe na poni te. Donc luhangu na ngai. Ngai ezali sikoyo na kati. Ah, yango wana naza koya na ngambu, bana baza kopesa ngambu te tatu mushina, betu abu. Eh, luhangu papa kono lupango akota pona ye wana. Eh. Donc awa ekomi kota pona. Yo yo bongo toluka etucha bana basi. Eh, kele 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 kele. Jingo soki ozwi yango te, il faut landa yango mbangu eke na mopepe. Biloko mosusu il faut la conséquence corrige mieux que les conseils. Hein, migra? Tango naza koloba eza conseil. Na vie il faut koyeba kosala choix. Okoki koya 8 heures, 11 heures, 10 heures, okuti ndako ya mwasi ya kokanga. Iteya yo. Et puis chose grave, oza kobenga ye soit tete, soit tete. S'il vous plaît papa. Mais en tant que mobali, makambo ozoloba na retourner calmement vers ngai olobi yango. Oh, tu sais que tu te tiens, tu as tort? Non. Non, oui, c'est tout à fait ridicule. Ça, Papa, mais j'ai compris une chose. Yoka na Mais, j'ai papa, compris une chose. Omoni eza na mibali ya pantalon na mibali pe ya maputa. Oui. Bon, lokola yo bolati liputa, je te donne raison. Manquement. Ouais. Wana nini? Lolenge ozali ti. Olingo te yanga nini? Yana te yo papa, omoni. Ndeko, soki na koloba. Moi lupango nde topanga awa. Eza lupango ya keba keba bino bokotisi. Chéri na yo peut-être azwa mwa G. Mais ndenge yo ye wana azwa pe kaka G. Yo. Awa makambo na makambo. Migra, oyebi ke yo dernièrement nakangi yo oza kokotisa mwana kaji na nga na kati ya ndako, violence faite à la femme. Mama na ye atikela yo mais ngai te. Fiancé confirmé. Bwekela mbanga ba nyama nyama ni mukila. Ndoko koma otake nga pe trop na na. Keba, j'ai fait mukumbusu. J'ai fait mukumbusu. Kende na lemba tuna maître Magema, maître Bamou Ebola. Na yebi kuboka jikofi et puis na yebi kubare. Faites attention. Faites attention. Noko sokoli nga makila. Teke. Nanu. Nga makila ezo sala. Kuluba. Papa. Boza mibaji te. Kote oyo aza konyokama yo omonaka babanda boye ya face ebongo ye lere mosusu motu mpe abimaka na mwasi no azalaka kaka na lorango awa. Papa, yoka nayebisa yo. Wana nani? DiCaprio? Yoka nayebisa yo. Dika? Omoni? Oh. Omoni nga nde naza boye. Na bana nga ba reserve baza ebele. Nani? Ouais. Nga na masolo ya basi nasala déjà équipe. L'homme asenge. Oui. Mais naza je suis chez moi. Oza na bas de touche. Je suis chez moi. Match etikali 5 minutes. Yo kozali kaka moto ya mwindo. Yo kota moto ya mwindo okota comme ça couleur ekokana na lupango. Bonjour. DiCaprio okomi mpe kodéborde hein. Nga moko quand même nazali awa hein. Maman bonjour. C'est moi le propriétaire. Hein? Locataire. Kolo lupango nga sikoyo nalandi ye na nsima. Te ye adoptif. Mwana ya suka. Adoptif. Ok, merci. Oh. Sikoyo. Ah. Tu es là mon fils. Bon, ye aza locataire te, figurant. Et le mari locataire bashi na ye babimi. Le mari de veuve. Ye ko figurer. Le mari de veuve sont sortis. Maman nga la pousse pousse d'amour hein. Oh, papa, oza lokola boni boye. Eh, nakobenga ngo nini? Boyoki le papa alobi te le mari de veuve. Le mari de veuve. Mama, distraction. Omoni awa, tukutia porte. Papa, fenêtre. Mais papa, namoni. Yo moko soki otie kaka okoti. Awa eza mbisa moto moko lamba lelo buka lelo. Lelo lelo kaka. 15 mois na okaka mambo esili. Et puis awa kota pona. Yo kombo apesi yo eza kosekisaka. Kota pona. Soki oyebi kopona te. Tant pis. Eza ambiance, ambiance. Ambiance kota pona. Mais awa Mais faut tia fenêtre mo pe. Pomme eza te. Pomme ya te. Et puis porte yango porte botia nalingi ezala oyo ya banti. Yo moko otiesa. Mais biso tokotiesa te. Te na mbongo nga nazopesa kasi. Voilà. Bobaki na nga likolo ya garantie napesa mwa excédent comme ça bosala misala nyonso. Et ozwa combien de jours? Combien de jours? 48 heures. Mutu na yo wana asala mbangu mbangu ye aza kokota. Ozala mbangu na maloba te 48 heures ozoloba oyebi so elakisi combien de jours? Jour moko. Donc nde na tongo na pokwa. Ye 48 heures jour moko. Jour moko te papa. Mpe mosala oyo Yo kozonga classe ekosila te. Bon mama, pesa biso 5 jours. Bakotya awa nyonso. Sûr. Batie nyonso awa. Moni awa. Soki bino soki otingi mpe awa tokabola orange na bato mpo monanaka te na bato. Eh, mama, papa, moni ngai naza na bana nga mike na olinga mwa veranda mpo monanaka na banguna te awa eza kota pona nzambe lobako eza kosepelisaka nasepeli nango Merci. etaji Kota ko mama. eza te makasi eza monene Babimi. DiCaprio 20 mois 20 mois akopesa 20 mois Na yo pe. Nani? 20 mois Papa. 20 mois. Nalobi douche ezaka moko mpona biso nyonso. Ye basalo ya yo. Omoi place nazalaki na douche ya ngai moko na bandaki pas de problème espace eza wa omoni awa espace ezalaki lelo douche ya bato ebele kosangisa mwa micro bato ebele. On a bloqué. Keba na rime okoya kopesa biso pamba soki mpe fièvre jaune Ok, papa, ozwa kasi papier Eza bien sûr. Toke kuna makambo ya mbongo basololaka yango pembeni ya bato boye te. Bato Ok, papa, botia malamu. Nikabuyamba ye maboko ya kofungwa mabuyamba ye aza Akoti déjà. Akoti voici voici ah olobi papa. Eh, papa okolo ndako to basi mpe banda bakendaki baza koyakende te. Respecte ngai te. Apone pe. Na maraku. Wana nini? Kota pona. Kota pona. Wana omonaka kata na eza na groupement. Merci, merci. Moto aye koluka ndako. Mama, Bye. ba micro. Eh, ye fiancé ya noko na nga. Eh, mwana na ngai ya mwasi azalaka. Ah, fais attention. On a présenté yo te na ndenge nini? Tala bamikro mosusu. Mama, ngai micro. Eh. Enchanté de vous. Aza na niongo ya 2 mois. Voisin. Aza na niongo ya 2 mois. Papa wana eza makambo na bino. Ndire nayiki kozwa yo hein. C'est vrai. Oui mama, omoni naoloba no boye so nayaka awa vraiment nayaka mpona premier jour nakota awa nde namoni yo makili na bi ah no nalinga te omoni mpo nanga ndenge ezala na couleur na mwindu no sikoyo motu wana nayaka koluka aza mwindu plus ke nga me ndi papa na nga apesa nga conseil miso so olingi olinga mwasi linga mwasi aza mwa pembe mwa teint clair mpo ye concorde donc naza mpe na pasi ya bolingo. Moninga. Oui bebe. Donc nalinga makambo te mpo naza zuwa makasi. Makambo na nani? Eh, nga nalobi na nga kaka mwasi oye na wenze eh, mpo oyeba vraiment kopona bien tambolaka kolonga kaka to soki kaka na mesa moko ntango mosusu oyo wana ozosomba wana eza ya kalite bien te koleka oyo mosusu. Mesa yango yango wana ozolinga oloba mesa evandisa ngai mesa elalisa ngai nzala mesa oyo naozela client nasomba aya te eh? Mesa yango yango wana te. Comment non, pasteur, Kasi na naza na bima. mpona. Oza mpo na nga ah, lakisa nga ata preuve ko mama. Eh? Bajolo bongo mpa na ye papa. Mwanga marakuja nde bato baliaka mbongo na nga pamba te. Toyokani na bino 5 jours bino mo ye azoloba na 48 heures jour moko et puis yo binanga 5 jours papa. Ngai nde nalukela mbongo nango oyebi te. Omoni nga mpo nakangisa yo. Soit natio na esika mwa pasi, batindaka nga te. Be bakobriefe nga marakuta ke okangisa yo. Nazoloba na yo. Boni boyuko? Tantine, ata bino moko vraiment boza na place na nga. Napesi mbongo. Bango kutu balobaki 10 mois. Na tie excédent 5 mois likolo. Komeka te mama. Koyebisa biso te, ekopesa yango te mbongo, omona elongo na biso mbali. Te, tanti omoni namoni bovandi wana ya quand même bozala ata na place na nga na mwasi lokola bino. Eh mbongo eza pasi. Solution. Solution nini yango opesa nga? Omoni te tika tika oza mwana mabe oyebi makambo osala mika ava kota aza na ndako wana aza koyoka yo mika nabenga ye nabimisa ye libandalali na obomisa ye osalaka ye kaka boye moto apesi mbongo na ye osali ye boye osali ye boye osali ye boye tala moto abengaki akende kosala asala nani chintani chose ngani banda aloba koya wana etalinga te aye une fois kitika mabaya na si ata si makambo ata zelo na kati ya lopango na moni moto bolingi osalelanga mosala wana oninga ekosala ata 30 minutes te a bomona ramazani akokitisa motuka basoda mama te natuna bino bolobaki etali bino te bolobaki etali. Bango bakolo lupango. Tala. Biso te bakolo lupango sola bakolo lupango biso. Surtout yo. Surtout yo nayokela no sante no mawa. Keba! Yo DiCaprio yo. Keba na biso ndenge wana nga basakana na nga te. Nga ba bosala bolia ba mbongo ya bato, bato bakota banda nga na kota mbongo. Soit bobimisa mutu moko na porte moko nga na okota. Opesa ye mbongo pa nani babimisa. Mais na pesa ozoganga o oh, mama nini jour DiCaprio omoni so natemi na siliki eza mabe tikanga nde navandika na kimia mama osilikela bango bango basali bino bafanti na minute ata oke na leta oke funda bakotuna yo omona signature na nga te omona signature ya Karine te namona signature na omonaki elongi na nga namonaki elongi loba na malembe koganga te nakokanga parce que eza mbongo na nga nakokanga tati yokopekisa nga te eza lopango na ye te ngai nazo koinforme eza lopango na ye avant oyo opesa yo osaka na ngai sikoyo omosesaka bafati Tu veux jouer avec moi? C'est quoi? Comme il y a français, il y a français, intimidation. Yo osaka na ngai. Intimidation. Biloko mosusu te bo tosala boye tuyokana. Usaki bozongiseli nga mbongo na nga mobimba. Omoni makambo luki? Oui. Nga nakozongisa mbongo ndenge nasi natie mbongo. Soki bolie mbongo obimisa motu moko soit na ndako bino olala. Kuna nini oza kokanga makala tika mbongo motu moko. Bino moko na kolala na place wana na ye. Oza na problème ya mika. Soit ata na ndako wana monene esika yo. Ndako nini ozolu? Oyo wana. Boki olala na ndako wana ezangi ba fenêtre ba porte comme ça nga na koti. Parce que awa bato bazaji, awa bato bazaji mama. Somba matalala tia mai ya pio na mela. Te. Ndako kosala. Omoni nga. Yo kutu komeka loba te. Komeka te. Keba. Nana bana baza mikolo na keba. Garantie faut boyeba ko se renseigner otuni nani responsable na opesa mbongo pa nani mama uti makele bla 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 utali ke kulenga likolo na mama pardon bima bon bima siko na yo na disco bima mama kende ofunda natuni yo omoni ye malgré aescroke yo aza ya na ngai alors yango na respect na yo même si nakendaka bela eza bafere na ngai eza benga bana no baleki ngai na age benga bango baya benga yo benga bango benga bango yo benga bana na polisi na otala esika pasi nazokela sante no nde mawa mais avec le temps papa nakozonga nakozonga oh non non madame je ne suis pas comme ça ah bon madame ndenge na français te kotina nga na nazo madame ko intimider ok on va voir on va voir hein français I speak English ah yes yes mama mama excuse mama basi ba escroquer yo oyebi ke mwana mwasi yaya wana pena nga na nzoko te nga na mboloko mibale bokoki ye mboloko yaya oza charge ya mwana oyo tozongisa epa na nayeba ape te eloko maloba mowei tozala na ye elongo toza na famille epa na bango na ngambo osi okoti awa na sosi nani eloko moko oza kobetele nini obetele wapi nzoto kobeta ata yo moya eske esalo mpena soni te bo escroke mbo tolobi kaka po toloba mpoza ndeko na biso naje paster moko aosambela nde mpo na yo nazoba yaya oyo batika nini yango amoni naoloba boni boye ekoma ya yo ya na respectaka yo na respectaka yo yaya ojuna osika nakangi liputa awa yango naoloba nakeba nini? Benga ya.